Bashunanga, bambote na bino nyonso bolinganga. Merci na batu nyonso na moni baker et yindi na baker. Merci. Bana groupe, bashu ya Manuela privé. Bana groupe bambote na bino. Bana chic choc lo yenge. Bambote na bino. Mami na bino yeyo. Mami atika binemi na défaut. Yeyo. Ya edi. Moi ça longa etumba e ya 100 personnes à 4 terrain. Mais tout le monde kuna mwisi ya zaza. Bashunanga. Bobengela nga nanu. Bobengela nga na mama illettré. Mama nga solo la nini, mama nga solo la ni mama ina ko vanda babi illettré. Muto atangite, il faut ko vendre la et no vendre les net na classe. Pour Chantal Nicolas komika éducation, vendre la na kiti, vendre la posé, au bois camion la kisita, imam na bina la tia bombi nzoto. Moi ça tika makolo na défaut Chantal Ibola. Opération la ta mini jeep. Moi ça tika jeep na défaut. Yaya, zwana kiti rana to vanda, to solo na net le roi mikolo, to solo le roi basi. Mame, bashuna ngai. Internet e lengi. Soit disant bato makasi internet. O bato bako kimisa Manuela, Chantal Ibola. Maman, yara mama illettré, viens m'écouter. Bashuna nga. Balobi avant na loba. Na yebiti na zana na posa na nu na tia eloko moko boye na tia na vocal moko na posa na tia image moko boye avanga Manuela kitoko na banda ko loba bo bengela nga mama illettré bo bengela nga na koko ebela viens ici viens m'écouter bo bengela nga yaya ya koko ebola ya pingui o azana elongi lokola jambono yaya azara na Bruxelles ya maga zwa kit boya na mbovanda Manuela kitoko na vanda gina na zaki mu likolo ba boîte na zola la mo ba ponge bele ba fatigue leki na yoko vanda na kutani na video moko ba shunanga na kutani na video moko ngabite Manuela kitoko ya edi balobi mutu azala ka teti na teti na mo ipe teti esprit za teti na mutu mutu mokili ke no chiela nga point bar yo Manuela banganga bande ko nga vanga na continuer ko loba na posa ke bashu bato bozo landanga to landana bino na video ya mkie po nga Manuela kitoko na continuer ko loba parce que video oyo ya mo mtepe sa inspiration ya loba lelo ba mama na mata volume ezaki bien c'est là na matise la bino na volume ya video oyo oh my god koko ebola zona okiti Zona okiti na la tsoke na zalaka ya edi na otika la ya edi. Bande konanga. Soki boyoki eloko na otia te boye bisanga ke Manuela bandera kocha eloko cha volume makasi fo boyoka eloko na lina loba awa poto continuer. Boyoka eloko na ngacha. Yo là pas combattre trésor non je pas caler ça non yo soko continuer combattre trésor abo belinga no ke baby ça c'est non police ça non non yé biso public yo kanga mo ko nango o yaka na public kandi makolo Chantali limbisanga nako police ona se mon ba cheki ça ndé ba sala mon ba cheki ça ndé ba sala ba police na ba caler ça na vie na maboya balinga manga sono zakyo ngo banga no baby sayo eboka mama na ngana ko baby ça no tinda ba bilo na mbandaka noko nga uta mbandaka papa Micheline auta mbandaka zo ekisasa azela mwana yana yatindela ba mbongo ko mesa zonga lisu na akozonga na ba kaleson na yo aboya balinga na komiso baba oyebi omobi ndebe nga bo meka mwana nga bo sandi trevisa lobate waka bo tenter mwana nga retour mwana nzambe nda sa miracle pa mwana nga retour bo benga na komiso baba na zanga bilamba Rosalie na baby sayo aboya balinga na baby sayo na baby so na sengi nzambe bolimbi se nzambe limbi sanga olimbi sanga nzambe yande pona biso batamasumu na baby so na kepa nganga ba baby so ba police na se na zala salité na baby sa mwa moso mkomso vendre la mukolo ba souteli boma mama nga eboka so na tata mwana nga na baby so omoni kana koma mbali nga omoni ba koma bana nga mbali nga abo bali nga zala bilono na baby so John sale renda pesa nga saki wana il fallait pas John pesa nga saki wana na mona ngone tibaje il fallait pas na baby sa yo salita nzoto na yo boya balinga na tuna na mbandaka ba tuna basala oni na baba komiso baba kande bolonga basa mwana nga loba te ndenge bino na komisa bino retour za bongo okoma baba so komi baba te na pollution na se wana se pola na baby sa yo
na oloba na déclarer na tongo to dimanche public yo kanga na obebisa yo to na tongo ba te église ngana obebisa yo continue na koma mobali nango ko beba continue na koma makanzu continue na koma Trevis na police na se yo na police na se ko motanga mai na se boba ko babebisa bato bakufa te asenga nzambe pendant nzambe alimbisie bango koma la Bible lisuma munene na mukeza la raté na boma mutu na police na se tozaka to kende mona obebiso na se obeba na police kuna na se yo dikola mwana ngana obebisa yo bobino bokenda da yapa nganga erata ponga na mutu bakisi te siko yoko raté te poza mutu bakisi yoko raté te na police na se na bimso bakusu zela mona ngondi ejete Chantal za mutema malamu akosana te leno police na se na banza boyoki ba audio Chantal avant na répondre yo na oyembelo na nzembo moko fote na ngate ona simbama na Yesu likonja makasi esimba bomo inanga ava otimbanga bomana nu ya Yesu soko bomi yeo simande longi ngai likolo ya kombo nanga bakisa kombo ye lombeo ngana bangisaka kasi nako banga teo nazalaka na nzambe bandoki baye biango boyaka na butu bokutaka ngai bien blendeo Yesu kati nanga akomisa ngai nzambeo yaya ata bandoki ambandaka bango pe baye biango yaya Chantal Ibola balobe omoni ndoki belela omoni na mokilo nde totambola ozala na Paris ozala na Afrique ozala na Canada ozala na Hollande na yo nanga nanoko azana mbandaka biso tu totambola na mabele ya nkolo Chantal ngasiko na oyela yo ngana linga bat bameka nga boye yaya omoni video tanga na mona kyango na kenai ko telemela yo omoni na sanzete pona poto wa eza pasi mutu amona zelo na kenaki ko telema na mabele omoni mabele présenter mabele en kolo omoni mabele oyo telemelaka ngana kenai ko telema na sanzete esika mabele eza omoni mungwa ya océan Chantal omoni mungwa ya mabanga na simbaki mungwa na telemi likolo mabele oyo noko aniataka mabele oyo Chantal oniataka nzamba pesi biso ka pouvoir tout ezo dépendre na pouvoir de parole yaya omoni parole oyo bimisi pona nga yo bebisa nga yo kotisa nga sa mabele yaya omoni mabele oyo niataka pouvoir ya mabele ya nkolo ya tata nzambe omoni ndoki yo ekimelo na yo eza noko na mbandaka menga siko na kimelaka et pas des rois mokonzi bakonzi leader ba leader Chantal Ibola na tiyo defi na nzambe na nga na tiyo na noko na yo defi kende na ndako nganga bebisa nga Manuela loba yo niataka mabelote nzambe na nga apesi pouvoir parole muto ana capacité ko déplacer ngomba Chantal nazwi maloba na yo nazongiseli yango retour omoni mupepe fuli na fuli o même mupepe esprit de mort liwa kopolisa kibaba wana mwana na kati ya ndaku na yo alobaka te yaya nyama nyonso te na zamba aza nyama kolia yaya yo lianga yo obebisanga omoni kufa liwa nyonso oyo souhaité pona nga libulo oyo timboli bakaleso oyo yanga yo za nango na ndako ezala ya Rosalie ezala ya mwana nyonso yaya boko kuta moto na Yesu ezikisa yo kanisi nga na ko banga ndoki po ozana elamba na nga po ozana soutien na nga po ozana kaleso na nga yaya soki ezalaka bongo mesi tosila kala na tie nzambe ya defi pesa biso dele yaya oyo kokomela yo Chantal oba nzambe na nga kufa liwe kolanda yo moko retour na bele likufa na kati ya ndaku na ezonga eza ni les sans effet Chantal bolingaki rando omoni ndenge ntango balobaka eloko eleki tika ezate na tikaka rando obelelaka nga yo boya balinga yo na Frida Kisita nga Manuela na tikaka rando ozongisaka nga na terrain lelo lembinga koko ebola lelo lembinga tosala rando malédiction sa cause et ni les sans effet yaya
Otanda kwa nganga. Mutu nyonso te abimaka na miwara nganga. Mutu nyonso te noko na bina ko ikolia. Yo kanisi soko tangi mbandaka. Oyo Manuela kotanga su komba trésor te. Trésor ele ki? Trésor aza nani? Boko finga ma. Ofinga bana nanga na ofinga. Et là, comment ça le passe Chantal? Et soit quand des boys ma finga, ma ouais. Au comme le niveau lianga, c'est aux amas, mangeso. La reine a rando. Chantal, au comme il a souko cédé. Au cédé, il y a ma adversaire. Il y a ma adversaire. Il y a ce qu'on a solo la vérité. Les fous, il y a trésor. Na vanda nanu. Na vandelo nanu yaya. Ce qu'on a singa na rotika au finga, yo kosi. Au kosi. Rando ne tombera jamais. Muninga tikaka bolata kanga. Okoki ko supporter ma finga te. Li funi ya trésor e binisa maya zei. Na lobika vérité yaya. Nazo fingo vérité, nazo finga lokutaki na finga vérité. Nana yebite ke ba mettre njulu ba beta trésor, ba profiter bana misbali mususu, ba lala trésor na masoko. Nana yebite ke trésor li soko e fungwama. Nana yebite ke trésor na yo li funi na yebinisa maya jaune. Mobali la zone sera maya jaune retour. Mututu ayebi Chantal. Eza randote. Mondo bisoto luka ki eza monda mafinga. Monda okinawa. Monda béton. Mama. E komi ko sala pasi. O komi ko kanga biso ndoki. Soki mwana na oboti mwana kizengi. Oboti mwana ya baba. A bebe. Mwana lobarate grevisi baba. Chantal yo ezake héritage oyo tikeli grévis. Yo moko maman za illettré. Mobali no pe atanga te. Yo illettré. Ba illettré mi bale ba bimisi grévis. Est-ce que na fingi yo? Ton na lobika vérité. Chantal illettré. Trésor pe atanga te pede li funye toboka. Ba bimisi mwana baba. Siko yo komi ko loba o biso to biso ba to internet to lieli yo mwana munoko malobe kei. Yaya. Mwana na botami baba po yo maman za illettré. Papa za analphabète, maman illettré, boboti baba. Si qu'on a l'obika vérité, ya et soit quand des boye. Tant yo finga rabatu Chantal. Okanisa rabatu na baba nkoba. Yo dozara na abonnement, ya ro finga rabatu ba finga ote sia. Ike vante na odeur. Nzoka de ma finga soit rabwe peuple congolais. Chantal a koki ma finga te Lucienga. Chantal a koki te Linda, la nouvelle riche. Chantal a commis la niveau qui a lobby Yesu. Nga ifona boma Manuela, nga fona polisa ona se, nga fona komiso baba. Siko yo lingo komisa nga baba. Maloba nanga lingo pesa ngo grévis, Chantal. Maloba nanga ndenge na loba kitoko boy. O lingo komisa nga baba non kwa zo maloba nanga kabela ngo grévis. Oza si ke non kwa za na capacité ozo maloba nanga pesi grévis. Yo mtu wana mwana baba na ndako. O lingo komisa muninga baba. Kasi baba wana mwana na otika la baba vimo bimba. Grévis na ako sieta. Grévis na ako sieta. Grévis na ko sieta. Chantal Grévis soka lobby lobangate. Ngape na sieti. Grévis akoloba te. Na kangi maloba Grévis na za ko sieta. Chantal bolingo comme ça ba nyoso bandoki. Ngape na za ko sieta. Ma na ko sieta. Maloba na ngo kende pas Grévis te. Na zoki si parole nanga. Yo lingo kabela maloba na pas Grévis. Yo moko mama illettré. Zwa munoko no kabela Grévis. Yo moko koma baba tika mwana loba. Oza ndoki te Chantal. Yo na mbanda ko zabaka na ndoki mama kindoki no lie mwana no maloba yo mama loba ka talebele amela radio tala mengo pasola ki magali na mafinga mais ozana mwana na ndako so loba te zwa mama loba no ndambu yebisa noko nga Chantal bola na loba ka noko munene na loba ke belé zwa ta kati 50% maloba na nga noko pesa ngo pa grévis siko yo ko sala ngote pona mwana na yo olingo zwa maloba na nga ba pesa ngo pa grévis grévis na ko sieta. Chantal Grévis ce qui a lobby lobanga na Manuela te. Chantal ce qui Grévis a lobby lobanga na za Manuela te. Grévis yo pour lobate. Maman la bino rendre comme ya baba. Chantal bébé babu Chantal rendre yo comme ya baba. Soko so komisinga baba pona lobana na no sona na no yo sona ndenge nini. Boni molimo Grévis ngo la tisanga pité de merde. Yaya. Ozana mwana baba. Grévis soka la kisi likala akoma ka jité. Grévis soka monika likala komi agité. Makamu mwana loba yeba na raté Chantal. Yo moko vanda na bilima na ndako. Yo mwasi mo bimbata Chantal. Elongi noko ozo présenter temple bandoki. Tala elongi mabe. Makamu no nyoso ka ya ba sorcière.
ya bandoki na ko police libolo yo soko police nga libolo ngana ko senga yo pardon pour yo police nga libolo yaya o police libolo pièce contre pièce yaya mutu nyonso te na zamba za mutu akolia omonika ndenge nazalaka teti na moi esprit na nge eza teti ti na butu malédiction sans cause et à ni sans effet Chantal mwana no koloba te Grévis akoloba te trésor lifuni ya trésor ekokangama te lobanga naza Manuela te lifuni ya trésor ekokangama te Chantal naza kosieta mpona lifuni ya trésor bola lifuni no ekokangama te lobanga naza Manuela te trésor lifuni etoboka Chantal oyoki soni mais oza le chèque ba finir sur internet mutu to ayebi ke Jona o baniataka Jona yo aza dento yo aza lesbienne Chantal moko mara mobali oza lele moko komi mwasi mobali na yo moko akomara mwasi moko akomi mobali bosali couple na bino bandoki couple bato ba 666 mobali na yo nako changer mafinga te ngana changer mafinga poani Chantal yo oza illettré banda na yeba on a côté internet oza analphabète oyebi kokoma te oyebi kotanga te tu sais pas parler français mobali na yo lifuni na epe ekangami te ndenge nini muto déjà lifuni etoboka yo so mona muto aza vierge ba déverger ye azongi lisu vierge esalema wapi esalama na mboka nini mutu soki déjà batoboli ye atikali ya kotoboka atikali pede siko yebisanga na ko changer parole ndenge nini tant que trésor aza pede lifuni ya trésor esala 666 esala boy 666 lifuni ya trésor si on a changé ma finga ndenge mobali no batongi j'espère akendaki Turquie bakangi lifuni na yebite la kisa biso papier d'orter o ezo la kisa ke trésor lifuni ne batongi e komi mukie ezongi vierge wana na changer ma finga yaya ma finga so rande boye yo tango finga la mibala bato ozo finga na mobali na César Bols tongo mili poko fingi César ya monde soka te kaka lifuni ya mobali na yo eloko na sepeli ya Chantal na mibali nyonso fingi ofingeli nga via na Muzenga ofingeli nga mobali na César Bols mais na bango mibale na mibali wana mafuni na bango ekangama Chantal mibali oyo fingi mafuni na bango ekangama mobali na olifuni efungwama likolo nango ato fingi César na nga soka zoni yatanga lifuni ezala kokangama na sima mais ya yo mobali soka zoni yata olifuni efungwami ezozongisa banie po mobali tanga sala mwasi azoni yata magoda ndirasi ya mobali liboso efungola na sima siko ya yo mobali akoisa maya dongo maya jaune ça dépend sur azana diarrhée sur azana nia makaso mona mwa mbuma nia lo kwa ya bandibu ya barabi ya Dubai mobali na koisa ba mbuma nia lokola ntaba ezaka nyama nini na koisa ba mbuma nia mike trésor ça dépend ya jour wana sur azana constipation akoisa ba mbuma nia makasi sur azana diarrhée abimisi ba maya jaune sur mibalo yozo finga mafuni na bango kangama Chantal bola na munoko yozala na ngoza na mbala pede na munoko yozala na munoko ngama apadi mangeso yo mobali lifune toboka omona te mobali na zale sheka mibali mobali na yo azale sheka mibali mobali succès et boya na internet lokwa mobali a Chantal ba finyo sur internet mibali na bango bakenda sango mibali na bango yoka ke mwasi na kangaki na fibo yo mobali na Chantal to kangaki kaka trésor a déconné na garçon moko boy Jona yo ya parler a déconné raté so a déconné kana baninga mibali yo na mobala malonga na ndako yo Chantal bo mobala malonga wape mobali ta zolo lo wa mwana nteni mobali ta libanzi ko libanza mobali na yo eza lokwa poto ta libanzi moko lembe finana mobali mo salite tu wana ndo bando sala olingo meka télé réalité na trésor bola bo pesa na biso pesa mobali wana ni bizu o mona ma mobali mo bo tendresse like levé ayebi ne makambo bolingo te mobali na bondo mekani na mbeto tambo vanda na mbeto wana na ba sheba na sima bo pesa na bizu wana ni zaki bizu o bana ko sala na trésor zaki bizu mama mobali mo azel lengite mo gondo mobali mo salite Chantal na yo mo salite trop sale ngamba ndela kitoko ndena vanza ngape na koza ko envier ke na koma lokwa Chantal na koma na makolo na ko envier mo mama moi eteni ya makolo wana ozala mo makolo mikelo kwa ya ta ya Rosalie makolo etenga makolo X elongi mabe yaya
okoma yoka soni makamna ofingo ka ba vérité Chantal na lobaki ke o mela ba formol o mela kisa bangulu tala ta okoma mela na ba diabole ba kisa ba C4 le longe vimbi yo zala munene te ba photo na nyoso tango ba lobi mana ba via mso Jean Muzenga ozaka munene ta elongi munene lo kwa tofina otikala jamais kozala munene okomi ko ya munene na kimukolo pona ko bungisa ba matokolo complexé fimo complexé Chantal Libola mutlo wanga na ko envier kozala na mobile kwa trésor elle est sale ayebi atako ko latate mobile kendanga feti na ba servette wana pe lobi ke to wana mobile moi ça lati kitoko boye mobile atelemi pembe na ngano kwa trésor alati servette mobala saparati na ba anniversaire sirvek tina fête sirvek mukola bala lata ba sapata bandibu Chantal ozala mobala ebo lata te yo pena ko talo bo mibalo zo finga Chantal obi ke fini pe Jean Muzenga na Sonia ko zala pena mobala wa Jean Muzenga yo pena mobala wa Jean Muzenga rolingo yo Chantal na mibali to tambo na ba na vie mobala wa Jean Muzenga rolingo yo mobalo zaneka na ndaku ka Jean Muzenga telen yaya tika koloba makamususu exambali no soni ko finga apona ofinga batute ofinga na jalousie mobali na yo otele mana Jean Muzenga te mobali na parler otele mana Jean Muzenga te banal lelo ti yeso oya Jean Muzenga mbala taille mbala mulai bogar pe alata ka kitoko garçon de lix siko o comparer pena trésor na Jean Muzenga tika ko ba yo bomelo mobali na forme trésor a bolata te trésor a bi forme te innocent na forme yaya kolobela ba jote ko finga ba job batute kolobela mi bala batute finga moni garçon ko fingi na loyenge yo pena Chantal Libola yo na Jean Muzenga ba tele misaka Jean Muzenga ba tele misi yo Chantal vilaine femme na ki mobali ka ya Jean Muzenga lion na kitoko yaya Chantal wa vilaine femme l'échec ya basi ya net analphabète illettré wana mbala bien te yaya mobala yebo lukambongo te mobali mo gigolo mario azo a 400 €. Yo siko comparer na mibalo ba soma bilamba ba 1000 €. Mibalo ba hula makara bien mobali yo mobala RR mobala zanga car couple mo bo vivra na ba car abatu yaya yo ko tika biso na Villeneuve Saint-Georges couple RRD moi sina mobile couple RRD bi defa ba voiture yo so mona na poto muto defa voiture yo analphabète Fia zanga permis yo Chantal ozanga permis yana na bambo carte permis yo complexé tala fi na nenga ba mikini Chantal Libola yo ti yeso akoya okotika la kozala na permis te pourquoi ozala na permis te pour oza illettré oza analphabète biloko ebele na poto ileko kabo analphabète bourrique kende ko nika ma soko ba koko kende ko serva biloko place au serva mais na poto pena na nenge pena ba fia poto yo Chantal Libola Muta bo msanda kwa ana mobile ndako esali 3 ans po sili sandako lakisa biso chambre to mona aka matela na lali na mbetu lakisa biso chambre tele réalité yo muta pasi fia nzala fia trafic muta olamba na lituka de place obakisi lituka de place ozali na ngona ya moko okomiso batisu moko komi na de place yo cuisine nzala lakisa ndako te tozela la télé réalité ba ki tu vas soma 65 € na moko la ki sa biso télé réalité tala muto ovana na studio tala ndako mukieta ndako étouffé oyebi pourquoi Grévis a lobarate na kata ndako asikozui biloko eleke belé moi naza na espace te ako respirer moi naza na espace te ako loba ndako eleki mukie mingi moi naza étouffé yango moi nazo koma baba yango moi nazo koma illettré ndako eleki mukie ndako eleki kaka ndaku na kaka na biloko eleke bele na ndaku na kindoki evandi na ndaku na omwana oloba ndenge yeko kanga batu bandoki omwana na maloba mwana ngeza na maboko kingani te maloba mwana na evandi na ndaku no kindoki ndako etonza mvutima ndako etondi biloko ebele kwa mes occasion lakisa biso télé réalité lakisa biso cheyo lakisa biso pale yo okanga maka na kwa moko na bakiti wana ozalaka nango yango fingelaka anelkati mutu nyonso fingaka ye lobi nango osombi biloko ka mutu ofingaka jalouse complexe baninga complexe fimo atonda complexe ofinga lamba glory olangi kaka yo moko lata su meme lamba glory ofinga bakiti anelka yo kaka yo moko so osombi bakiti anelka ofinga ka mwinda anelka kaka yo moko su mwinda anelka koti na chambre jalouse complexe yo lobela batu yo Chantal Boy yo lobela batu ka ngamanuela yo il est très moko analphabète yo pena ko okokebisa nga manuela kotanga su kombo tete okutali ne ozara impoli
koko ebola ozalaka mpoli siko okutani na mutu mama na mpoli koleka yo mama na shege siko na ndenga bote na ndenga fimo ya bien mais mama na teti yo na kati ya neto soki eza na mutu oyo okokaka ata dokisaka omoni ndenge osengi ya bando omoni kokende na ndenge bakisi elingi kolakisa kosengi ya bando elingi kolobaki okoka te pema na kangi yo kati na mafinga yo finga ya bato bien te yo finga ba tala mutu lokwa alimete tala mutu lokwa trousse à déodorant tala mutu lokwa soki lokwa la verre lokwa la vaseline yo mo finga yo oyebi mafinga utaka pa aboya balinga Jean Robert mokolo mafinga ngaso na betio mafinga lokwa na pesi au coup de tête au monde moko kite na pesi au coup de tête okomi onoko Chantal asengi noko Chantal ngaso ina oteta yo soko jour mususu okena obengela nga papa abino ovie lokoka na sala rando na tata bochi ovie lokoka na lalisa lokoka kao siko okeko luka noko na mbandaka obimiseli nga noko na bino kende koyebisa noko akokata bilamba kuna na mbandaka na nazobenga kende kobenga noko to yoka sangwa noko na bino beli liboma yoka si mutu nyonso abangisaka mutu nyonso abanga kisi yoka lisi kisi ezwaka mutu nyonso baliaka ye ezana nyama nyonso te azana samba baliaka e Chantal nazana posa na yeba yo lobinga na osengo pardon na caméra to beti kende kokota kota ndako nganga yaya to finga na kabiso nyonso bola ima yo fingi nga na fingi yaya so kanisi pona yango kobangisa nga okanisa nga mnoko kosi na kopupula oti na ti yo lobaki manelo zai na besoin manelati oya na besoin na nga bokanisa ibo kimisa nga toro yuma banda es nga manela kitoko ndena vandi bosangana ke belek na makoloma bata o moi makoloma bata ndenga lobaki o to kimisa manela internet makoloma bata kenda akomi katala kingo monde makoloma bata na tike kingo apamba nzoto nyonso esili makoloma bata muteki makasu muteki mai so apesi yo bakaleso wana nyonso za crise makoloma bata osala crise abolingo akokita bi alianga tala ka niveau elakisi ke makoloma bata bolingo na ngetika ona défaut po okomi na niveau bokende ko lianga bino nyonso muto lianga zate yo makoloma bata mona 20 tango bando teka mai na 20 na tikala ko yebote mama na bino asisi bande ko nyonso famille prochaine muto mama bino olia makoloma bata ezala yo ka ndongo zo tambola ki mutu eleki kilo nzoto nyonso silio yo nde ba okokufa yo ndoko kufa na bana no makoloma bata yo kanisi soko pesi bilamba na nga yo makoloma bata ke Chantal nda lienga loba nzamba mwazala kaya ba Chantal bola to nzamba ngo azalaka ya mama na bino jili makoloma bata makolezo pola John ngate muna polisa mama na bino makolo wane pola misankusu ngate muna polisa mama bino apola po bibemba bandeko nyonso alia na famille bibembe wana ezongela mama bino na butu yangwe polisa mama no makolo abimisa bankusu bolinge bima esimba te Chantal okopola nia yo moko okokoma baba na yo na grevis trésor okozala na mama na responsabilité na ndako okozala na babizengi mibale Chantal baba grevis kuna baba debizengi ozala na bango na ndako na yo makoloma bata okokufa yo moko bana nanga okanisi soko lobi ke Rosaline na bilamba Rosalie ndoko melinga bana nanga Chantal awa to bomba mana kati na sama papu ya Yesu ngana zalaka na kimelo mususu te omoni ndenge yo kokite osengi oseku pa bandoki ngape na kosenga oseku pa nkolo parce que nga manela kitoko na yaka kosala droit de réponse nga manela kitoko na bandaka mutu te na yebi makambo bonza na bandaka mutu te komi bino bo bandaka ngape na keka na tribunal nkolo papa nzambe nkolo kota likambu na nga Chantal nga na bele la mutu musute nga na bele la papa te nga na bele la tata noko te o camarade te nga pena na kendaka pa ya nzambe le Dieu juste na binzambe na tika kana nga barando mais mwana mwasi o Chantal tongo midi poko kofinga nga mwana mwasi ya boyaka pardon na nga na koma kana nga na nzela be na vana kimia mais Chantal na Frida Kisita tongo midi poko komba boya balinga tongo midi poko kombo nanga omoni nde na zonga rando na kanisa ka osilisa ngati okoka osilisa ngati yaya okosilisa ngo na kangami bino be a na kangami bino peka a na kingo okodundanga na kokitati na vandi kaka omoni okomo pekisanga na finga trésor yo komo pekisanga na finga trésor yo ana droit pekisanga te
toi na monde okina wa monde béton okomi ko senga na adversaire tika komba mobali nanga tika komba trésor yo na komba grévis yo na komba trésor okomona siko yo ndo na droit finga biso mayele mabe wa mayele mabe soko lingi ba finga trésor te ko finga César te soko lingi ba finga grévis te ko finga Rosaline te soko lingi ba finga yo te ko finga nga Manuela te yo finga nga ngande mobobe ya lokoka ngande mwana musala ya lokoka donc yo mama chef comme chef yo zana droit ko finga batu nyo sur internet Chantal batu to yo finga na internet basalisa ko ba G omoni Chantal rando yo lukaka nanga oyeba ke yo mto lukanga oyeba ngo yo mto lukanga na rando yo mto benga nga première fois na téléphone pona bikota kota likambo etali yote oya obenga nga c'est mafioto yo na démarrer yo omoni tant na pekisa nga bi Chantal na yebi yote mama na problème na ote bima na makambu nanga omoni ndenga kokota makambu bikota kota ndenga kola ona nzoto lokola araignée na lata okabwe na diembela obwe na mobali na diembela obwe na bana siko lelo okomi ko céder po eloko yo lakisi oyo sali elakisi za signe ya ba faible soki muntu akoki muninga te na commission na suka to fingani na ndenge yo kanisa yo za bêtiser yo kanisa yo mtu ebo lo ba bêtise yo kanisa ka yo mtu ebo pufula batu yo kanisa ka yo ebi shege omoni ka na latela ka otenya ki shege na lateli otenya ki impolitesse et na fimo te na internet atikala okokao sauf ngana anelka lalisa o kao ngana deuxième personne o lalisa o kao na barando donc mutu nyoso te ba mekaka e eza ndenge moko na makambo ya butu oyo zo kende ko meka mutu nyoso te ba mekaka eza na butu omoninga okokufa na zongiseli yo retour finio sasala karane Josiane Mondele o azalo kola araignée na biso arando yeba tombola ka maputa Manuela kokufa bana Manuela ba kokufa na yela ka Josiane Mondele na caméra na zongisela ka retour lelo Josiane Mondele akoma liboma ba bengana ina ndako Josiane akoma liboma akoma sa adresse fixe atelengana na bana nena mobali likola kibondoke yo lingomeka omoni yo okotelengana na bana ozanga ndako okozanga nyonso omoni place olingo kokota na ozangi so nyonso omituna yango Manuela o azalaka nani asimba Manuela qui est derrière Manuela kitoko yo ba defia kindoke bino bolinga boya nango loba yo bandanga te loba yo simbanga te loba yo vanda na yo kaka oyebi likambu tenanga Chantal omoni makamusu ko sala na ba ignorance te omoni na otelemelo nga loba na olobelo mupepe kaka na caméra loba yo yebi likambu nanga te okay inde mais yo soko yebi likambu nanga yo mto bananga yo mto lukanga yo mto finga bana mto ta Chantal nyonso na oloba no yaya na ozangi so nyonso okomituna Manuela wana azalaka nani yaya yo yebi pakunanga yo yebinga oyebinga to swana kana bino na bente to yebani bidal biloni metebeli nitemate yaya ngana za na place moko te na yebi nzela molili te mais yo yebi nzela molili moni nzela molili tellement yo Chantal vie ese beba yo wana eloko lisusu yako perdre te na vie bana nyonso bota c'est normal ya Chantal ko muté mabe makase jeune fille soi-disant jeune fille mais makamba kindo ki bobimisa ke lekelanga c'est choquant o ba fi ba koli na poto o nga mwana poto nga na koli na poto 22 ans na poto mais bwana makambo ba bleder makasi bwana makambo sorcellerie makasi yaya mwana koli na poto ko sola kindo kite mwana poto akola ko zwa munduki ya betio mais mwana poto mo sola kindo ki makasi oyebi kisi makasi mais banda oyeba kisi yango bando simba ba bisimba simba au moins que vina yo Chantal vina yo oza malheureuse okena ko lokota criminel mobali na ya boma bato mona te trésor vina bien te na yebiso ke mutu sora bomi mutu vina ezala bien mobali na yo mo boza na ye via trésor ezala bien te mwana koli na pota ko za lokwa trésor te trésor aza motelengano trésor vie beba makila bato trésor aboma ezana maboko tala mobali na lekana mwana poto ko za nelonga trésor te trésor ana elonga mogondo tala un moment mobile na mandefu abimisa babiloko pembe na mandefu trésor jeune garçon soi-disant jeune garçon mais elle est sale trésor aza trop sale tala babiloko diamba na ebite soka melaka kuyu soka melaka o ba benda na ebite loko ni trésor ezaka diamba na ndimite diamba
trésor aza salite bimisa ba bilongo boy obi bato ba melaka ba mwindo po pembe akosomba te pembe eloko ba boss trésor amela mwindo siko mwindo elinga maite mobali no azomona na sana poswa ngando alinga maite parce que biloko ana pembe o trésor abenda kwiti na ngwelenga kwiti ya pembe elinga maite po mai esi sara kwiti ya pe ya mwindo mobali na linga kosukola te na yo Chantal omona munoko solo omoni to lamuka na tongo bandi ofinga César o brosete siko couple na bino mobali na amela mwindo alinga maite mogondo yango siko ba mandefo mobali na yo amore bimisa babilo mora pembe salité pour ezo dégager salité sale garçon sur moi si mo boana mobala elle est trop sale après yo fungoli mbanga na internet olingo sale wa ki Chantal Bola yo finga mibala ba bogar na kati ba internet lo ba César Balls motema manela ki to mobalo alala yo Chantal yo mitala na miwa est-ce que tant finga rapena bato mitali pena na miwa Chantal ngala wa lingate o moni skelo esala ko passer soko finginga na mitali na kitalatala na zongi selio siko ki vilaine na yo parce que yo zwara ki vilaine na yo otala na caméra ozu ki vilaine na yo bambinga siko ngana ya kana longoli makambo yo lobi maneno wape ngola ola tise vilaine femme ale na zongi selio retour yango zomona okoka maloba na ngate ngana finga makambo ba kopo na ba salite ngana finga makambo kinaka droit chemin donc tout droit kinda et do bien na motema nga sala na sala ba jeté nga sona na kamera na sala ba jeté na pupulaka okomi kolela oluka ba problème poani po nga na fingo na bane muninga nga boya na nga Chantal na boya na ba problème na bi na sokola na maboko na tiki na moni ba tunyo so na bano finga bango ba lelaka talaka yaya mukuse talaka yaya na yo mama mukolo 56 ans Yamaga supporter ma finga na ngate mais tala niveau yo pasola Yamaga na ma finga niveau yo finga Yamaga mais Yamaga mona ma finga note Yamaga pena andina kota boloko pona nga na boma Manuela niveau Manuela finga nga mono niveau finga nga magali na nzimi na baby sa vina nga mais boluka makambo po ani so boyebike nazala maloba mabe borezanga mbuma ba yebike Manuela kitoko azaka maloba mabe mais oyo ka oluka problème nanga pona nini ya magali lo mama talaka magali lo mama makambo finga ngeza la pete magali lo mama oki ochanga na mirna Manuela bandeli lamba 2 fois mais elle lambeza ya ngati na ko bandela ta 3 fois o moni na komisa mikolo ba mikie magali lo mama nga oko zaloza na mama yele ndambu nzamba pesa yo mais soko ye rando nanga na komisa batu bazoba talaka magali ochelinga stati na lati lamba 2 fois elamba na ngai soki na sepele lamba na ngana ta semaine mobimba eza ya nga mabende na yiba mabende na defa mais elamba na ngamo na lati 2 fois ya magali ochelinga stati sko selon yo ya maga stati ochelinga elamba na nga na yibite na defite na bandali ka même elamba na nga ochelinga stati selon yo odoki singa obimi zoba deuxième stati ochelinga sous deuxième stati obotala Manuela kitoko afinga kinga Yamaga azalaka lokwa araignée kasi batami kuse lokwa yote odemika nga poza mukuse nga moyena kitabo ezate donc yo ko bando matanga le lamba lokwa escalier po koma ne longi na se monka kina yo oke ko chaka mwa video wana ongo komisa lokwa okomi edi Manuela kumisinga na komi ya edi te nazo expliquer que muto mukuse lokwa magali soka komi na kanda akokamo na pantala zo matolo ko l'escalier a matolo ko escalier tia koma le longa tia pota poza mukuse parce que neti mutu lokwanga na mulai mutu mulai lokwanga na ozwaka na kati o gilette sko yo ko katanga le longi fo matanga fo diembela nga na nzoto po koma ti koto elongi donc na se monka ki na yo o tielinga stati ya bonga tunga na continue na mie on a bien tanga yango magali mutu ya magali sanga ka auto magali yango lekana donc kotala ka mir no ba stati o ti o lekana sko na mati na mir no neno kuta lisusu ozo lobela makambo ba zemi ya ba ngabi magali no mama aseli life pona ba zemi ya baninga mais ye moko nano azana mobali na ndaku te magali no mama ozana mobali na ndaku te ozata na likangu te ke mutu moko azo draguer yo ozanya ta chéri mo bosola masola bolingo mwasa zanga shida mwasa zanga mobali ke mwa copain moko bazo proposer yo un candidat mwasa zanga ba candidat mais yo vandeli mutu azo mema zemi na ye magali no mama yo pe luko mema ta zemi no ata ya Dubai ko ya ata zemi te mata ba ni ya Dubai chata na libumu biso pe to sala ta base o sala monde ni poto yebi ozora mobali te mwasa zanga mobali
tantina zanga mobali yako betara no masola vi na yo ozaka na masola vi ya bato mama mukolo magali lo mama AGCKI yaya piercing wana chana lo lemu piercing ezokosa yo yaya AGCKI sur mama mukolo kwa yo kumaka ko vandela ba mike Zemia solote mukolo nini to rebeta peli solo noto sa lo analyse yaya moko succès boya yaya moko jalouse donc kotala kana mirno tellement na yebisa kiwa tozala ka bastar na yo soko tie Manuela kitoko te o tie star na ya fille Kishasa na lobaki no vérité prophète de la sap disciplinaire ya sap c'est Manuela kitoko na mir na yoko na keko kuta bastar na ya vie Manuela kitoko na mati Manuela na ke fia Kishasa na ke Manuela donc na mira magali na carte internet ozana ba star lokola ngate Manuela kitoko na fia Kishasa ya mo biso mtopesa ko souffle de vie yo magali vie na yo ezaka biso ba jeune fille parce que basa kitoko on peut bazana net mais yo dinda maka basa kitoko lokola biso ba Manuela kitoko ata muninga Afrique ya boni ko dinda mabani ke ko magali lo mama mukoni yo memazemi yaka pe beta analyse to beta pe analyse lisola magali yo régla lisute yo ata mobala jeune fille mobala 12 ans ko lala yo okotika la jamais ko kanga zemi magali est-ce que ye barango ozaka makasi na ba vie privée baninga zemi alokuta bravo zemi alokuta mais yo ata zemi ya solo ko bata lisusu makoko yo régla te yako bete la pe batu mkomso vando expliquer batu ndenge nini règle kimaka yo na neni okanga zemi ya suka na neni ya boni ko beta li sola li kamboke na vie na yo ko sala maka li sute marke ba posa nzoto ezana ebele mais otika la robota te magali lo mama yo bota te yo ko bando finga ba kisita te yo ko bando finga ba mela milangite parce que yo ko bota ka li sute bando uta na mwana bota na prison omoni mwana li solo na yo magali est-ce que yebisa ba tuke yo bota na prison yebisa na communauté pourquoi obota na prison ya ko beta la vie na ote vie na eza na makambo tala ebele fi des problèmes pourquoi na Bruxelles balinga ka ote yo ko beta na sola Bruxelles ba sœur à Bruxelles tout ba kangama ba play à Bruxelles mais yo na Bruxelles ba linga kaote na ba maman nyo so à Bruxelles pona nini ya ko beta li solo oze mete magali yo na Bruxelles oze mete la ba fille oze mete au moins na Bruxelles na jour na kenda ki na Bruxelles na matonge tala mibali kitoko na Bruxelles ba saper mibala kitoko ba jeune garçon donc ma génération tout bazala ki wana et pas ya magi mais magali ndeni okokanga mobali te ata na Bruxelles na bino aboya balinga yo beta bino ka pa na kangi na Bruxelles kangi na Londres na kangi boye mamagali na mboka na omoko place oyaki okoko kanga mobali te pona Bruxelles mibali ba ebele po ngamba na so na komi célibataire magali na bando omoninga so lelo na komi célibataire na okeneka na Bruxelles na la kisoke na mboka no moko kozwa te na oyaka ododa na Bruxelles na dodi do na kanyata simi tu na ngana kati ya Bruxelles na rene na bango kana Bruxelles magali lo mama mukoni ozwa mobali yaya mukoni oyoka bilengo biso toyoka na magola magali mwasa bokuya ndengo lala kindengo olamuka ya mwasa misapi mwasa mungwa magali lo mama koyo mutamukusi yo zaka boye yaya soni mwasa zanga mobali na ndaku yaya age na eza age au servi papa fufu ozana mobali na ndaku bobeta masola bolingo bobeta masola ba projet moi ça zanga projet yo projet na okomona ngo Manuela kitoko na abunana Manuela yo projet na eza ka fia Kishasa moi ça zanga makambu moi ça zanga succès moi ça zanga actualité o vivre aka pona biso bana mikieo yaya toza age moko te toza age moko te ya maga luka baninga age no boswana luka baninga age no bosala masola mikolo bimana reya ba mikeko yaya magai lo mama wa mwa mkete wa mwana mkete wa mwa mkolo o mwe makambo sale soko zai mwana papa mo ba génération na bino na ndako papa ba 50 ans na nzimita ko lingaza na mwasi lokwa yo magali asala ba jara ba bêtise ba jara ba émission lokola yo magali lo mama yaya tala mama mkolo ya bitumba na oluka Manuela to bunda pingu tala mama makolo ngo makolo baluka makolo mikuse genou tala espace awa tala mkuse akani peka elamba ngo boy ko mama komba rando yo ama komba tate mama komba rando yo wana ko yo luka Manuela bitumba moi ça zanga personnalité moi ça zanga valeur tantine sans valeur fils sans chéri moi ça zanga réputation bien oh ni ngomi kosa
kenga magali na se comporte bien yo se comporte bien yo na biso yo na nga Manuela to ba collègue nga na lekela ka onde na impolitesse nga na lekela ka onde na maloba différence ndeza ke yo yebi oloba te nga na yebi ko loba oza lo lemu kilo lo lemu pembe lo lemu solo tala mutu est déformé magali oza kitoko te ba yebi soko te ko za kitoko te magali oza vilaine femme mutu est final tala awo bimi mabundi awo finani oyeboy tala mutu est sala 5 étages tala mutu est sala 5 étages tala kingudi olingudi evanda ko awa tala muninga kena ko katsa kingodi ngodi petit na nga Chantal ke no sala opération ko longole loko mo evanda ki awa yo pe ke no ko longola kena ko longa ba singa lo mapinda shaka kongo ke o longola ngo tala kingo salite ya ozala na kingo mwambete wana kingo bato malade oza maladif wa malade kingo neza malade wa poso kingo poso ya nzoto poso tala jolie bébé vilaine femme tala muno tala min magali soko zo lobe au moins nga min na nga na lobe zo monana yosko soko zo parler minu na emona na rate magali munoko elo kwa bakoko akala omoni koko na biso mo mama ya mama na nga va kufa na banone quelque azai na minu te na munoko o nyonso lala soko yo o nyonso lala soko zo loba lokwa muto azana minu te nyama tala muto po lia baguette magali okoka ko lia baguette te fo dindisa baguette na kacha miliki po lia ya azana problème ko lia musuni problème ko lia mabumu yo minu mukuse nyonso mikuse et mort joli bébé ta makolo mikuse pingui misapi maboko mikuse pingui atako cha misapi bo mo cha bien zate po misapi onyo se ya mikuse et mort joli bébé fille à haine moi ça zanga mobala zanga baninga atikala kana ba polo camarade kita YouTube moi ça l'extra tango midi poko na kata YouTube ya yo ka sa moi si pena za mobala malonga ni atake magoda bien to za na mobali mo ka yembela kai ayembele pena Manuela kitoko nazo yembela Manuela na téléphone ya amona ya live so na lingi te seke na monda bolingo na mobile mo azo yembela nga na lito ya yembela nga masola love yo be lengo za na mobile yo be lengo bana ko za na mobile pena obetelo masolo mo bolingo mobile yembelo banzembo mo ovani na mbeto bi chéri na kufie ko sala nga boete bébé nga ye kala na mobile azalaka wapi yo bi masola bolingo yo magali yo oyebi atamo masolo koyoka voix mobile yoka voix mobile na neni oyoka ka voix ba faux compte ebenga na kati ya ba life no yo moi ça zanga mobile azanga nyonso azanga règle yo omoni teke ba dépense dimina on a fin du mois ozanga mbongo sombaka bande hygiénique lakisa biso ba bande hygiénique osombaka na ndako moi si faut zala na ba bande hygiénique na ndako yo makabo ebele na vie comme leko comme leko ka vie comme leko yo comme ozela liwa magalilo mama yo makambo su vie se leki comme ozela liwa na yo comme ozela ka liwa mkoni nzamba ozwa po comme de ata se leki joli bébé mikwe comment ça le passe mo tala moi so ale la ba genou tongo midi pourquoi po ta mo joli bébé mkuse voandi la ta kabo mo mo bimisa ke longi ya jambono wali jambono bateka kuna pa na bino kota wenze obimisa ke longi ya jambono na couleur ya jambono tele longi mabe elongi no kapta na nsoto ngona polo kwa filmer ba filmer boteka kuna pa bino na wenze na bino kuna c'est moza bien te ya mamu kolo yo li kamni na mwa mke yo mama gali ma koko ya omone mwa mke doki siwe olingo ya bitumba leki soka beti mukolo atika ka bitumba te na beti bino dono beta bino dam na dodi leki kuna na Paris na dodi yaya leka kimi na bonganga yaya ikeko lukanga bitumba na bambeli alatika serveti boy ayeka boye yo soko za ki fi à Bruxelles il fallait ça la live na kata magasin magit o sala ite poani o ko sa live libana o sala libana na la kiso o ya edi na koti pona sola bien na fimo na play na koti Bruxelles yo fi à N o ngo ba no comme ça rendre la biso comme rendre la communauté ba fingi ba congolais nyonso nia mamusenzi il est très analphabète o ngo comme ça on rendre la communauté to rendre za moi si moi mukusa zanga sens na Bruxelles yo maman moko leka na femme seule avec beaucoup de wifi assise à moka na kotonga via Manuela assise à moi na kotonga via fia Kishasa yo comme ça rendre comme communauté na communauté ya ngona linga comme ça batu nyonso ba chinois
Yo magali lo mama, yo mona aka yo mtozara congolais. Donc yo pona yo moka mtozara congolais. Donc ba tutune toza to ba chinois na ba indien. Yo magali lo mama, po ba congolais baza na Bruxelles. Bobo Manuela, indien moko boya koti na kati ya Bruxelles, mama na yo, ya mama na o alala na église. Ba to théâtre ba foutela mama na o place a kolala nyama. Imbécile. Moi ça luka sala na vitrine na Bruxelles ba boya kozwa. Otala moi si, OK ko komisa na vitrine na Bruxelles ba boya yo. OK pena na secteur bandumba na Bruxelles ba boya yo po yo mo place oyaki mukuse bandumba nyoso milai ozaika mwelo mwa mukie ba mo kwa mineur chaque fois ba mbila bazo kwela ba na vitrine kuna pona nini ba okanisa lokola mineur mo bozo sala kuna mwana mo mukie azo sala na vitrine okota na vitrine nzoka ne ma mkolo ma magali et moro joli bébé moi ça zanga roba malonga alata ba polo comme quoi ba robe. Mama polo, mama ya mado, mama nienta batala, nienta ba complexé. Moi ça zanga kabela, zanga suki ya malonga. Akoma ka kokanga ba suki ya expression à 10 €. Azongi si sima. Sia! Na mwa nwani. Nwani. Na bengi nwani. Na temo X expression à sima fia moins cher. Mouté qui va parfait turki. Yo le bela batio magali. Yo moi si yo. Tala ma belle kilo li bumu nene. Tala li bumu. Magali yo vanda bondenga na vandi. Tala li bumu mafuta ndoki. Alia batu mutamisala mabe yango bino batamite mabeta libumu yango vanda boy nenga na vandi soki libumu wana nyose ko zipo libolote faux chéri iyo magali yo mwasa boma mwinda tika miso tika koyoka soni sia iyo botala kanga mandela kitoko na soni iyo magali lo mama yo tala nga soni yo ko telma ba mutangala deva pumbala sika iyo magali fia complexe tala libumu kilo tala libumu misuni e bota partout loka muta alati sentir a jido yo tala yo luka kuti kimono teta wada na kimono misuni yo magali lo mama yo leka ngat na manela kitoko finga nga sonya magali yo penda batangi basi ba telemisi basi magali yo mo so kote na lingerie yo okotiel ma na lingerie yo botala baninga na soni mofinga na soni makambo ebomisa nde yango pa na bio vérité.com moi si le quoi yo ya pic mais ba classer nga manela kitoko na bwakami tala moi sa bwakami magali lo mama tala beauté tala ka beauté fia kitoko makoko kitoko partout mama bana 5 yo tala ba ba nga zuwa na bana ngani na bana na bana ngana ndako fia studio mamu kolo ko ko bana na studio yo magali lo mama na niveau yo teka libolo na vie na yo okobana na studio ndako etonda ba carton kwa ndako ba nganga yo muto okana na congélateur na kacha salon yo ba fia kinu kuna ba ndako na ba vivre na ba congélateur na salon te yo magali lo mama yo mona osabel na kosaka yo seka mabele wana osaka mabele tala mabele minene mais ayeba ko gérer mabele te yo mabele faut ba ko soigner mabele pese lengi mabele minene kweya mabele sangana na libumu mabele tuta na libumu mabele tuta libumu tuta nya tala moi ce soir là na mobile faut la position soso pour libumu bi ma plat mais yo magala to la liste ola li position soso wiki libumu wana nyo se kwela mobile ka bo mabodo moi ça mabodo moi ça nkiele mobile kwa cha moi misabi fa tombo la mafuta kwa lukania yo magali yo lobela ki vrai chéri yo vrai chéri yo magali yo mama yo biso nyoso to pa ko la rich beauté metale longe nuni longe kei elonga mikolo po se lembi yo moi si voilà na mobile na mbet mobile fa tombo lo graisse yo magali yo mobile fa tombo lo graisse libele kwea nyose kwea mabele kwea makole lemba yo moi ça tona ba défaut par na tangelo ba défaut muto ko za na mona défaut mondamu azana moi défaut moko ozana défaut ya mutu wana défaut ya munoko wana défaut matama wana défaut ya zolo finana tala zolo kwa mto yoka sola nia Dubai nia mata no mto alia yoka solta madusa zole sala boy zole finana zolo mystique munoko mystique déjà ka awa watu na 4 défauts mutu étage 5 étages zole finana lo lemo kilo pembe ebo lobate minu mikuse munoko ko lobate siko so toke na kingo awa kingo basinga lokwa mabinda shaka kongo so ki toke na mabele ko loba kute saki ya mabele ezanga na sens ela ba to so la ta soutien ndengeni toke na libumu tala libumu bakama to compter ba défaut tala libumu bakama tala libumu na ebite mbula nino mona tanière la yo mbula nino talabo
Naebite soko yeba niya no eteli to eza moindo naebite soko yeba. Il faut tia miroir pour osimbo kata ba poil. Okata ba poil ndengeni. Ata ko tia pomade pamba pour longola ba poil ebota. So kata ngondeni. Pour kata mo fozwa miroir, mam kolo omona ate. Wana na problème omona yo moko. Mais biso ba auto omona yo. O tiela ngam na mona niya na nganga moko imbécile. C'est à moi mkolo mtu akala. Siko yo magali tokie. Omona ba des fois libumu. Pour mona niya problème. Maboko mikuse, misapia maboko mikuse, makolo mikuse, masoko ekita joli bébé. Et moro ba piki me yo zala na zamba. Yo na Congo moza na zamba, moi na zamba. Ba race na bino magali lo mamezala suki na Congo. Donc omoni soko yo lukanga na Bruxelles. Soko ya ko lukanga pa ya magi. Na ngena bunda te po ba ngaba condamner nga. Ba race loko abino magali, soki na bundi na yo na okota prison. Bako kanganga parce que ba race ba pique me bazala lisulte bazala kan Équateur batika na mbandaka siko ngana ke no bunda na pique me okoma pièce rare ba pièce lo bino wa magali ba pique me bozala lisulte na monde botika la mo mukie na mbandaka mo groupe ba ningano na mbandaka balata bilamba te ba pique me bozala kana ba zebola o fallait bina nango bozala su mingite na ya ko bunda na obeta prison parce que mundela ko condamner nga madame cette femme là elle est malade. Asa spécial, osa unique, osa jar. Il faut pas protéger yo. Ne ba nyama musu ne bazala to na droit bo ba nyama musu te po baza su mingité na monde. Ba pique melo kwa yo ya magali. Boza su mingité. Mindele ba ko protéger on a reçoit problème sérieux na ko kima. Ngaso na monyo ya magali wallahi billahi. Na ko kima parce que na boy prison. Nazo bundisa pique me, nazo bundisa ba moro mo batu mo bazala na Équateur. Yo so ba zue fo ba zongi so ba reflo na mbandaka. Yo faut pas reflo na mbandaka zonga mbandaka e moro c'est moi mkuse yo c'est moi jalouse kena boke bakana bino mutinya ngo cha panique mutinya ngo cha malalaise manela kitoko na vandi bo moi ça kitoko boy yo baki na ngamba okota Bruxelles na latiso na elombe ngana ke lombe ya moi sina koti Bruxelles na sali live na sali vidéo te magali lo mama na sala ki vidéo te na sali live eza so plus de eza 1h du temps so 1h quelque na sali na tumbi na leki yo o manela kitoko la reine ba cha nga défité ah oui fimo oza bien te mama na taille pe sous défaut oza mulaite moza e moro piki me yaya na catégorie ba vrai chéri ozate ya na basi musotali mukuse lo ba yana biso ba magi olobi wow c'est une belle femme. Yo magali muto otaloka boy déjà wana défaut wana bilonga bana bizengi wana bilonga ba grévis na ebite eza ba bloka famille ba famille musu bo simba ba kisi ba ya mu colnet yo pe magali français li kélevé na Congo ba no sala nini yo fio tangi na Congo yo fio ye poto na kimukolo ozwi tango tanga na kishal poza ki fia passe oyela kabiso famille bo expliquer nga ba famille na bino yo batu musu ba loba ba famille na bangote yo ba batu musu ba famille ba uta. Makamba ba famille to lobela na poto te pofo mona ke fia passe muta passe to vanda na poto na bana wa mobutu to vanda na ba poto na bana ba ministre mais na poto eza cimetière poto eza bolaima to vivre a biso nyonso égalité biso nyonso kokani na poto mutaleka muta ate yo on lobela te famille ni makamba famille ko lobela na ba Kinshasa na poto yo bando tuna ba tu famille eza nani noko na za nani atoza mwana ministre là-bas Ozanga na président là-bas, ici na poto biso nyonso ndenge moko. So yo futela ndaba social ngapi na futela ndaba social. Yo, o parler ba makambo mo boy, ba makambo ba ye makambo ba vient d'arriver à ba blédard. Yo, famille na bino nani? Yo za na famille lo mama ya famille. Mama bino vanda na église. Magai lo mama botio. Alala na ba église, akombola na ba église. So ki batu ba église bakandi, ya bani ko samisa bakiti, akomboli, atandili puta na e. Tongo wana lamuki, abani ko classer ba klise bakiti ya église yo. Ozaka muta famille, mama no mobola. Ba kombata ba moko sangisa mbongo pona futela mama nao. Ba kombata ba yo lemba mama nao e koma bata théâtre ba sesa mama no. Yo magali lo mama, ale chèque ya ba fille. Yo mutoko ba ndolo ba, yo ko pesa ba tu panique. Tala fia tonda complexe fia zanga mobala sir na kata ndako muta vandela bana mike 3h du temps 4h du temps na kata ba life ba petit nanga ba shuna nga soki mami na bino na beti ya 1h30 bo benga nga na WhatsApp na kata life ba shuna nga yo magali lo mama yo muta ole ki sa taba na toute la journée na kiti ya YouTube magali o traumatisanga mukolo mususu na mono zo sa la fia ki chassa life o sali life bana 6h du temps
3 heures et Facebook et 4 heures après 4 heures du temps. On continue après 2 heures du temps. Baninga ba okende luka mbongo. Mais yo vandi 7 heures, presque 7 heures du temps. Na kitsa YouTube. Pendant finga batu, c'est la honte yaya. Oya oloba ki on a fait des classes, on a famille le mama. Yo famille, autant la famille fille à trafic. Fille à trafic, au salanim. Pour mon toit dans la business, na konga ko za na temps vendre la YouTube te 4 à 6 heures du temps. Na mon toit uti bula ko ti ndele nyongo. Ayo kuta ka mama mo ma belle kweya na ba polo magalo pesa goûter. So mani YouTube internet e senga ba ndumba lo wa biso. Mo biso ba o bilonga ba ndumba. Bilonga ba bula. Internet e senga muto atali père mo en kota akuti fi mo boye. A loba loba mais atali bébé ah petit ngane pe bien. Au moins, il y a des choses qui sont internet, mais non comme autant en quota. À autant la même bolobaté, mais non comme autant la mouvement. À autant la beauté, petit qui t'ouvre, ah petit à avouer chéri, ah petit à solo mouvement. Mon bal à par rapport à mouvement. Yo, magalo maman m't'a côté la page non écoute aller c'est mon tala ma peka minene, tala ma peka. Le roi m't'a bien dans ça va pomba yo, tala taille. Nous autres vimba, moi ça va paquet tala yo, à mettre automini yo. Ongana mwana ba yiba umbu otanga sokombo mo otanga nata wade na forme ba maître maboko epanzana otambola kabo yo wa maître maga yo tambola kama munene leki maboko ekanga malisuti maboko ekomi kabo maître maga okenda kabo robo moi ça panzana pesa ke lengi te sko tonton mo non comme kitoko auti boulot na ye abina fungola YouTube na fungola Facebook ayo kuta mama mo maboko epanzana kabo alati ba polo ano lata na ba ya madona ba kitambala so mo balo ala musu momine na palais alati ka jara bilambo yo lati aye na Facebook akuti su yo magali maboko epanzana maître ba rumbu ko benga kupaza mona mvili nini magala mwana komini na tanga ba rumbu maboko epanzani kabwe yo zemieza lukuta yo aboya balinga ya motala kingo mutazanga kingo tala kingo misuni kingo na nzote kangama yo wa mutu moso mutamoni alongole mo azape mba moko batu bayaka kolanda yo ezalaka babi nemi ba Manuela ezalaka bato totika na défaut bato balandaka yo eza ba déchet ba déchet ya batu okay baba nako sepela biso to buaka bango ndenge Yesu abwa nzamba buaka ka Lucifer na mabele bato balanda magali lo mama balo kwa bato yo nzamba buaka ka na mabele lo kwa diable ba fanatique okay to benga na bango pembe na Manuela za lelo ko sala te ba fanatique ba benga na bango pa fia Kishasa ba na lelo ko sala te bango na sko ba sali réunion ba ko kuta la pa magali ba samisi ba puissance ba soutenir yo batala raisanga batulwa makoloma bata ba fanatique makoloma bata ma fanatique ya araignée Josiane ba fanatique ya illettré ba sangani ba jaloux na ba jaloux ba tie force ba yo soutenir ya maga yo magali lo mama yo tala na solo bela star no vite o lo bela Manuela kitoko te tozo lo bela fia Kishasa te tozo lo bela Nel Kabalando te mastananga nana Orlando magali lo mama nani bena vana landao tant Orlando ba ale bela fibo ekinga tala mi ozwela biso tant ozwela ka biso vraiment tant yo malo mama mo problème kilo ki osa l'opération lolem longola piercing oyebi ko lobato za baba osusu piercing o tie oyeba ko lobate mbo baba la bino mbulo yo tela biso nzembo ko baba la biso to nyata magoda hai biso to nyata magoda mbulo yo nyata magoda magali ngana nyata wa magoda na ozwa magoda yaya magode tika yo na défaut olinga nzoto efoku mafoku mbali bazate yaya luko koma mwana douceur tango zo sala mabe mission zwa mabele no tia chaussette na mupandi tia chaussette otomboli mabele ozwi geno lati tango zo sala mission ozo pesa ba papa mo bilenge ba ko tala ya maga me ka ndengo latela ya ozo mbali te ndengo latela na ndengo zalela ya po mobala ya passe zwa mo mbongo zo teka ba parfum kende Turquie kende ko katisa libumu ya po yo ko bota no lisute yo za na droit ko katisa libumu kende ba taye yo po ngaso na na taye lo kwa yo taya ba kama tala libumu etonda nie na katisa libumu za ba nie na misuni ya batolia kende ta Turquie kende ba kato libumu basa mabumu minene bon na media baza asute désolé na mona ka yo na mama Kongo na Frida Bashama ka basi bilongi mabumu minene tala mabumu
basi balinga fufu mobali so atale okima magali libumu na foke osali songa maladi kene basali so libumu na ninyo comme yo za mama YouTube yo za mama YouTube maga ama YouTube senga na ba fan na yo batindelo mbongo okende kokatisa libumu koma tayi po tayi no eza manki ya public eza manki mozo manki na kati ya public nao mwase munene bongo lokwa donc oza mutali sumu so mutakotika na page na kucho zo finga bata cheka nzambe limbisanga oko memisa batu masumu donc yo za ba jara batu wana tango zo finga batu ba otala na mir na yo batu bazo misengela nzambe déjà pardon nzambe limbisanga moi so memisa batu masumu atongo donc na kota ina page no kota na talike lo ngabi nzambe na limbisanga ba magale ba batu memisa batu masumu na tongo yaya kende ko katisa libumu katisa tayi katisa tayi katisa mabele katisa misuni tala loboko lokwa mupende moi loboko no lokwa mupende na mata loboko ezo binaka ya mado tala ya loboko ezo ningana ka botala mafuta moi ça tonda graisse yaya kende bataye yo basa maboko minena na baza sutelelo ka yo moko kyo sesa tayi oko kama finga te manela kitona finga ka vérité makamutu na fingio soki mutu ayebi magalite akotika na life no akiko tala okuta kingo poso akoti akuti mutu etage akoti akuti tala maboko akoti akuti ovimba kabo mwasi mo avimba kabo robocop tala robo maître ebino maître tala mwasi apanzana tolo ebele nzoto ebele yo na oloba noka ba vete na finga nga créateur na ofingo makambo la katina yo po e motiver o kamisa moto sa opération siko okomi na kanda makasi ya ngali kamni bolinga rando na mwa muke bo sisa ngo magali yo mama na ana poso yo bambanga mobali lakisa nga mobali ko cha misapite o misapia mobali na nga poza na bana ba 37 ans e ko za penzo to bana na o lakisa biso mobali magali lo mama mwana mwasi ya waza jeune fille a présentera mobali magali mukoni to mone bon tonton ya yo mwasi azanga chéri mwasi o mibali batala kete balula kete magali lo mama to ana posa to mona mwa tonton ya magali copain ya magali fiancé ya magali mukoni ba fiancé yo mukoni ba fiancé o magali lo mama mukoni to mona tana chéri yaya moi ça alata masque de VS moi si mibali batala kete alata rideau a mwindu lokwa blandino sako okoma veuve noire na butu mibali okoma étouffé kende ko luka ba passer ba sokola yo moi si oaza mungala sepelisa nzoto mungala linga magoda mungala linga mobali mungala sala ka kindumba te na sepelisa nzoto magali lo mama wana muto sepelisa te wana tonton sepelisa te ya esopo na ndenge okotela ba vie privée na biso esopo ngama ngala kitoko bwaki nga na mir na oti obwaki nga na mobala kanginga bakanginga na mobala kanginga to osieta na mobali mwasi azala bongo mwasi azala na kindumba mwasi azala na kibula mwasi so azobina na mobala mitiki mama mitika kaya ye mukoni to ozwa mwa snap ba fan na ngapi ba na posa ba kanga photo na mobali ateza nango vie lokoka tozwa taka mwa photo tokangi yo magali lo mama na mobali to yo kapesa mo efoku o efoku azwa mobali moko songolo ya yo ba ekwe yo kakate yo ka makambo baninga ozwi snap nango chena mire esalinga ka bien ba fi arando bofinga nga boya balinga bofinga nga après makoloma bata mobalo makoloma bata après makoloma bata o mobali azwa manuela zate lelo bo changer langage alors la kasani zambalele asala kanangonga na kati na ye bangunya ba changer kombo obenganga bobenginga ndumba mwasi azanga ka mobali mwasi o makoloma bata kendaki mutakoki kozwayete lelo boya balinga komi ndumba lelo boya balinga komo sakala na mibali ça me fait du bien ezo sala ngaka wow ela tsaka ke kitoko na nga oyo etulate kitoko na nga oyo na sale lango pe na sale lango na combien mibali c'est lo 4 to 3 donc bino mosu boyebite combien mibali na gérer aboya balinga mwasa kitoko ela tsika force ya edi donc na zwaka na gérer ba papa kitoko makasi papa chéri papa kana kitoko makasi magali lo mama siko yayo mobala zapi siko wana to longoli na ya maga po ba misusu na internet na molo kwa bakufa na tipetu ya mukuse otetela mbokatie succès boya ye otetela mafumbe otetela ke mafumbe
succès boyaye ata lobby aloba na micro amata na mesa amata na kiti succès boyaye tetela ke mafumbe ndoki arando yoka bino nyonso kindoki na kindoki neto tetela pa Yesu na kindoki donc bino tout ce na ofi neto yo tetela na comprendre te niveau comme na kananga na finga yo kutu mingi te na finga ka tato andoki ya loja eteni ya mobali yo na mona ko mobali te moza eteni be eteni ya mobali bazache arando eza magalilo mama na ba otetela Yesu na lingi na mona Yesu bazache arando otetela na finga kote yo bokomi na makambo kindoki bongo pwani yo bofulinga mupepe nini ona fuli yo mangela yo okomona otetela wana mupepe ofula te mupepe nyoso fuli ezongeli mwasi na mundele talaka mutazana na mwasa mundele ya jonki mwasa mundele ya clochard mutana mwasa mundele nyo mo otetela tala poswa ngando donc batongo ya ngando bosangani bwana bilonga bandoki donc au fait j'ai compris une chose donc na yako se retrouver kana mwasa kitoko anelka donc bandoki batondi na hando batumo ba bilongi misi ba bilongi lokwa makula blonde bilongi lokwa ba Frida bilongi lokwa ba mama Kongo bilongi lokwa Magalilo mama bilongi lokwa Chantal bilongi lokwa ba otetela bilongi ya bino soka to na kangisi liste ba photo na bino to chesika mo o mona ke ba kadia mpemba ya rando ba misusu wana basimi ba misuni tala mabuminene basimi ba misunya ba ndoki ya rando ba Chantal tala Chantal elongo kwa safu comme lokwa safu ba tokisi ya elongene komi obiente okomi biente mama bilonge bandoki na kati ya rando ba fimo bo dégager misama be bo dégager kindoki mais bo zalaka na poto na ba fi bazalaka na Grèce ba leki na bino boza koto na ba fi bazalaka na mbujimai ba leki bino na ba fi bazana bandundu ba leki bino na kitoko mais ba fimo bo vanda na internet makambo boya bino bandoki makambo na bino kana minoko na bino makambo bandoki muto ebi na minoko na bino po mwasa kitoko nenga pena za Chantal bola na esprit nanga pena manela kitoko la reine ngana royo sola ote Chantal na liao obi ko lia mutu lokola yo Chantal eza perte vilaine femme comme toi nanga mona nanga mutu ayebisa manela pourquoi tu as fait ça laisse-la asa déjà perdu asa balle perdu ngaso na kena ona ndaba nganga Chantal nganga ko benga nanga ayebisa madame oza ko lekisa ta moi si déjà vie ese beba nanga ngai mota ngota le longino na photo lobi ke madame pourquoi elle pas belle? Il a déjà vu c'est raté. Pas elle. Il faut y aller là-bas tu ne pas banelka. Nganga ko ya photo na ya na ngoya. Posa vilaine femme rata vie. Moi ça me kolo lo kwa yo Chantal oboko la bana note. Oposa jalouse na ngali kamni. Bo sale kiria ba mama moko bo bino nyonso. Bo sangani bobota bana me muta boko la bana bazate. Siko ngama ndela na boko la bana na nga. Chantal obota bana ebele wapi bana no bana bazate. Mama Kongo baboto la ibana. Magalilo mama baboto la ibana. Chantal baboto la bana. Ovana kana kizengi ya Grevis. Chantal yo vana kana kizengi no boko la nanda ku Grevis. Bana nyonso baboto la yo bakola pa ba mbanda. Bakola pa mibali ba ex na yo ba boko la bana na ba mbanda. Irresponsable. Naza le sel fina nelka. O ba boko la bana nda bana nyonso bana ndako siko yango sala bino mutema pasi siko mwasi lokola nga na swana na mutu lokola Chantal ta elongi lokola safu ngana kende la bino bandako nganga batu mo de ade kotala bino de ade nature de ese boya bino chance nous permettre les cabino bwana bien te bo sale bo kitoko te Chantal wa bien te Chantal filtre mute koso longola filtre en réalité on a faux chéri o apena faux chéri banale loti yeso wiya Chantal obimina mibali combien na Paris mais mobali moko ta parati kala ko confirmer sauf mogondo mobali no mogondo mona ntemi muto accepta yo abimiso pe na miso abato Chantal madame Chantal ma ekufela mbwa ya Paris mutu nyonso aleka pomba matanga ba saper le passé comme ko kango na nzoto oui nyonso to sala gezonga ati ya bino boyebi kelo na tuna na expliquer no Chantal oyebi valeur alibala ngasoki na bali na lati lo pete na mosapi na sala rando te bino na nga biso nyonso to kokani pona kati ya ba fie ko sala rando Chantal mwasa libala malonga zate mutanga na libala zate biso na bino to ande moko soit disant femme mariée on a se respectaka on a femme mariée balobino opération la kisa makolo lobina bisonini na femme mariée mais femme mariée finga mabolo na internet na muta finga mabolo na internet na mwasa libala la telo kwa mukuse to pona nani bande konanga
classe bovanda na liboso caméra devant bato mayele o ngana femme mariée ngana se respectera na kati ya rando neto sala rando na bino soit disant basa mabala bwana rando nanga mutu na ba copain biso nyoso to anenge moko mutu azana mobala azo respecter mobala malonga na ndako ate bo respecta mibali te bozala mibala malonga te na kati ya ndako mwasa libala tongo midi po finga mabolo apota ngoya na caméra olingo sala ki femme mariée eyelo ebemba ki femme mariée ebemba femme mariée ebemba mibali na bino bozala na mibali te bovana na bambwa balembola baninga na bino na Dubai bovana na bambwa bovana na mibali te basa mabala ovani pe na mbetu na mobali mon mari Chantal ovana na mon mari na mbetu o finga ba bêtise ozo déconner ozo déborder likola mbetu na mon mari avandi wana mukinza mibali na bino ba mikinza mibali boyebi lenga opesa libala bino boyebi lenga opesa na kati ya libala boyebi pena ase muntu lokola ngana ko envier ko envier bino na kati ya mabala parce que bozala mibali mo ba mibali te bo abasi ya mabala bo sala bakindumba bo abasi ya mabala bo finga mabolo ka ndenge biso ba célibataire to finga abokanga bambanga na bino trésor kanga lifuni na yo po o mobali te mobali aza mobala bali mwasi ya solo yango zo mona ke basi babala bino trésor mwasi abala yo Trésor bola Chantal mutabala yo afiança yo parce que mobala milali sitala libandi nenge finani na mbeto ba peso pe bizu ba peso bizu na mbundu tala mbundu nenge finani na bizu nzoto poso mobali nzoto lemba libandi lemba ovandi no pe pembeni ale moi ça finga yo manela yo lo balo kwanga manela yo ozi lo balanga aboya balinga keba moi ça le balo kwa shege opesa goûter après yo lobi kinga je suis femme mariée yakola te la biso de mini jeep oza makolo tenga makolo brancate me makolo x makolo baluka Chantal Ibola yakola tande kilote yakola tande mini tika ko bata manaki titre onga moi ça libala to finga mabolo biso nyos moi ça libala respecté te yo nanga titre moko bato rando yaka vient ici to ana rando opération la kisa makolo obangi poza la makolo malonga te makolo tengama rando kenda bongo so yo mono lekinga yako bambanga makolo te yako pesa ba défi la pesa ya mukioko katolo ba yo vrai chéri na pesa ka défi makolo dokisio olingo ko bomanga na ndako nganga ya yako la kisabo ke no bomanga yako la kisana makolo opération la kisa makolo illettré yako komo ebo komate bo tangate oyebisa noko ni okomela noko mukanda na mbandaka to oyebisa noko bona maloba na ba audio moi ça tika ba audio na défaut moi ça tika ko koma na ba défaut ye fois loba likamfo atinda audio sans audio moi lobezate moi komezate illettré moi ça sonisia bashunanga wana zaini na opesa ka koko ebola complexe mobo talaka complexe comme tinda ba bana na iba okota kota na kati ya ba mir nanga okomo tinda bana ba kota na groupe nanga complexe na ningisaka yo Chantal banda lelo chana mutuna yo nga manuela kitoko na koza jamais complexe ya mwasi aibo tanga te aibo komate illettré aboti mwasi ya baba ozane loko moko to mutako iko envier na vie no Chantal wana vie bien te wana mobala bien te otanga tenda kwa malonga te yaya ovanda no yo moko bokola mobali nani Chantal Bola yo moko bokola mobali osoki para na mobali de A à Z eloko koloba no kutete munyoso ayebi na internet ke Chantal mutasomba kiti na ye Chantal mutasomba lutu na ye Chantal mutasomba sali na ye Chantal mutayiba rapo mobala mona na moi propre Chantal ye moko milati saka ye moka komi kipaka obota suna mwana kizengi ngama ngana kitoko na ko envier yo ngama ngana kitoko na ko envier yo na tiki ndatu na ngamu nene boye na ke ko envier il est très moko boye avant na mobala boma bato avant na mobala boma bato siko yo pe mwasi bo sala couple ya bato bolimo boma bato bo simba makila bato mais o simba kama makila bana no oko simba bibemo moni bana na zongi sola na kata life omoni bibembo yo lingo kwesa na ndaku na nga omoni Rosaline wana étoile Rosaline wana ngate mutu na simba bana na nga babatama na makila Yesu rando boko kanga nga munoko te toko sala rando
rando kombino bolingaki rando toko sala rando mais na kati ya ndaku na nga e ana mutu moko ta sala ka rando o akola lisela nga bibemela ndaku mutu akoyela nga esprit de mort na zongisi yango retour parce que to ana pouvoir ya mai ya mupepe ya parole ya nyonso ya moto Chantal na zongisi lio mupepe na zongisi esprit de mort na zongisi kufa na zongisi tous les maladies nyonso ko yiko bwakela nga bilamba na nga yo simbi bilamba kende na bilamba na nga na l'action puissance en Nzambe na l'action pena puissance à Kolo Jésus-Christ de Nazareth comme yo lobi ke yoko oboma muto sengi Nzambe bolimbisi ngamba nela kitoko nazo swa na popino bofinga nga bitumba ya moi bokolonga nga te nde jamais omonika nde bosangana na moi bolonga nga jamais avant de clôturer vidéo parce que je suis sérieux avec toi bosangana na moi bolonganga te na sala ka rendre na plus de 30 personnes bolonganga na moite bitumba nyonso boya na butu omoni ngal manela kitoko na oke olala na lali ton caméra zo boma na lali oyele kaka na butu bitumba molimo kolo so bunda omoni bitumba molimo kolo sa bunda pesa ye longa na makila na ye to rappela ka sata nyonso eza compli na ekulusu Chantal kieba to sala karando po makambo ya poso makambo moi makambo molimo na tikeli kolo na nga bundela nga bitumba molimo na olala pongi normal ba bébé oyo ezoleka na butu comme na misu mibale oyo ezotala na kati ya caméra naza concentré na auto bunda na bino na moi mais oyo ekomi spirituel nkolo bunda mais naza déjà vaincu naza déjà kondima ke Yesu na nga na ekulusu esa longa bitumba nyonso molimo donc na kombo na Yesu bandoki bwana pouvoir te na kombo na Yesu Chantal eloko nyonso mupepe nyonso ekoboko bundaka na nkolo na nga parce que noko na yo a dépendaka na souffle de vie nkolo na nga omoni noko na nganga na yo baloka kaka na espace ya nkolo na nga omoni soki nkolo na nga tongo etanaka 6 heures ndoki asala tout asala ba écartement na ye ba 5h avant 6h avant moye kota asilisa bondoki donc nanoko na banganga na bino ba dépendaka na ero Nzambe na ngacha avant moye kota ndoki asala tout ke donc bandoki bakoka ku basala capacité ko poussa ta RT molile umela po basala kindoki ba dépendre na makambo nkolo na nga tout souffle de vie santé nkolo po ba bomanga liwo yo lobi noko na bino noko dépendre na nkolo na nga Nzambe na nga za capable ko lalisa yo pe lobi otanite po nga na zwa kimia donc o akokotela nga bondo Chantal na noko yo kaka sango noko na nzela zo kende accident mba noko akei nganga kuna bozo ya moto na tindeli yo moto ezala na John Sambi ngana yo to kutana na sia moyo yo tokutana na yo na sa moyo yo John Sambi yo kanga fungola matoi ngana yo to monana na sa moyo to lingana copine esimbite yo John Sambi soko zalaki na misala ya soloka ndeto bimano to salaka alliance to sangisi na kombo na Yesu na kata de ya ba alliance tout yaya obalanga te to salaki copinage soki yo lingo cha mutu na ngana se okokufela bana na yo moko bano ya ngai ba Manuela Erisia Stéphane Rosaline Fiston babatama na sama kila na Yesu John soko za sorcière oza ndoki olingo kitisa mutu na nga John okokitisa bibembe na famille na yo muto kokufela papa oyo nga na boma mutu na famille na ote mais na nzela na ngoyo lingo leka na nzela molilo lingo leka John Sambi yo mabe yela nde yo loba ngana yo to yebi likamu to na yebi likamu mais yo loba yo mto salanga mabete omoni oyo lingo lukela nga kufa oyo lingo lukela nga John tozali aneko sila te okoyoka kufa na kati ya libota nao nazo zongisa omoni libulo yo lingo timola pona vina nga eloko nyonso lingo détruit olingo détruit tina bana na nga ozwi bilamba bana na nga opesi kuna oswa diza po yo lalisa bibembe John yo mto okufa boko kufela bino moko na kombo na Yesu po na zongisi retour naza ko zongiselo mupepe nyonso mvutima nyonso tika na ndaku nanga makambu no nyonso mabe o ezake ya diable ya monde spirituel John misala mabe na zongiselio ngano bilamba na eza bilamba pamba naza na trace moko te ya Manuela na kati ya bilamba wana
bakuta makila na Yesu bakokuta Saint-Esprit nzambe encadrer molimo na ngeza wana te molimo na ngeza nzoto abana na ngeza lia bilamba na kandengeza bilamba pamba na ko banga te Yesu salonga bitumba molimo muninga ko bangisa kote bashuna nga ona simbi kaleso na simbi motoki ozi ko banga eza musika na zana ko banga te parce que oya batela nga ali kolwa nyonso bilamba na pesa